Bandeko, ba système bozo mona ke sombi lupangu, ndenge na talaki, ndeko moga somba, ba 20 mètres carrés, ba 20 mètres carrés, a sombi au moins 8 mapangu. E kangama kangama. Alors po atonga nanu te, a sala kinini. Atongi bandaku ya mike mike. Na lupangu atongi ndako ya muke, bakati matiti. Lupangu anandaka muke. Tule wima pangu atongi bandaku wa mike. Alina bandaku wangu atongi, ache batu bavandaka wana. Bafami, oyoyo, bazali, nesika ukendete na bisika uvandate. Ache bango bavandaka puratana, babate la kaima bele, peba vivre wana, bonga tala, makamba kosala na fiti. Alors, epa ya tongaki, tomona kiangwa na TikTok, ba ye, mabele wana balobi, eza deja ya mutu. Ba ye, ba jiz, la police, dobotorite, batoyo, penza ya normal, oba konfirma keno, makambo yo eza ilegal. Me bandeko nzoke zala ki legal. Na group wana bato baza ba mikonzi, eyali bandi na bango, bandi organize ya kweskroke. Ba policia batu ba ye, poka gana order wa mikonzi wana, batu muso ba ye, poka gana ba order ba jiz, ba ye bina bango makambo ko lekate, bazo kanza ba jiz, bazo sala makamba solo, na ba vokawana, na mukolo bisika ya lukuta abimi. Me bango tu bazali ensemble band organize. Ya ba kriminel, bazela kayo sombi ndaku, osomi mabele, otongi ndaku, misale bando kende musika, baye kuboto la yo, lopango to, obebi simbonge bele, epa ya bajiz, balobi lopango, eza ya moto sa tongaki. Balobi moto mosusu wana lobaki ya ye, akosi. Bapesi yo rezon, soko pye mbongo. Nzoka moto wana kako bango bakondane akosaki, moto na bango. Yango wana boke babandeko. Bola ndangai. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo, okeko bongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi baksesoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando, na barandonet. Mbote, batoyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, banamike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, na maluku na kanisa mabele obako teka,
parti obaroteka eza munene koleka commune to zona matete bakisa na lemba na munene. Alors po bateka ango bongo seke gouvernement ayebike kote kuna ezotekama. Peso ezotekama fwezala gouvernement yemoko akote kango na kanal ya batu obango batye. Potango toko tala ba publicite na internet okomona Toronto City. Donc, oringo somba lupangu, tangu ana diaspora obengi na mutoyo, azana Canada ton etazini. Tangu obengi, bateke liokuna. Toko mwona ba publicite na internet tawa, batubago teka ba mapangu 20 sur 20. Donc, bata gouvernement aner partout, bango pe bako mona ngo. Tango bako mona yango, ba yebike mabele oyeza kotekama ya leta. Alor bandeko, aner ayebi, gouvernement ayebi, mutu mokote, peple mokote akoko zarana 1 hectare, ya ye moko, surtout na kata vila Kinshasa. 1 hectare ezala ya yo. Ezate. Po tout d'abord, 1 hectare bateka gate. Leseli mutakoko teka hectare moko ezaka ka président de la République. Dato lo baboy. Neti kinga kati. Dans le sel mutakoko teka kinga kati. Nenge sina rambwa sombango, ezaka ka président de la République. Le kola ye alagi président, ye moko amiteki, ye moko sombi. Don mutu moko ta koko teka hectare mobimba. Petango ko teka hectare, na tina, fweza la peneti kinga kati ali, ferme entreprise, dans le combat très important, hectare bateka angote. Mais batu obako teke le batu mapangu, na maluku, bango bazana ba hectare. Alors bandeko, eza gouvernement. Ya nangu mabete, gouvernement ateka ka mapangu, atia batu bateke lai. Ya mabete, yango pena ina loba. La gouvernement bien sûr. Alors gouvernement la kanisa na ba commune nyo se tikali obatonga bozomona ba catastrophe naturelle makambo yo sala. Donc mvula mvula nenge zo beta na ba fulu na ba terrasse bozomona. C'est tout catastrophe naturelle, beaucoup au contrôlant côté, pambate, birote mbo créé mvulawana. Alors, pour na ko éviter ba mvula, dans le futur et salamana maluku, et pas boko teka mapango, na ba foule tondaka, alors faut bo salango sikoyo. Nandenge nini? Nandenge nini? Nazali apona koloba. Na kepa imogote. Boko banda kosala deja. Pawa barabara si bosali. Eh? Don, gouvernement eloko aliboso boko banda. Kokuna banzete na route principale ya munene. Oye kote keiti boy. Po ba route principale, ezaka gaten zela bandundu te.
Na kati ya maluku wana ezana baruti principal. Wana bino mboto ngango. Boche ba nzete bokuni tudwe kei. Talabi ba nzete mangate. Ba nzete oyebota ka fruite. Ba nzete normal. Alor, tangu bozolo na ba nzete boye bake. Na balabala wana. Bokolo na ba nzete eyamike. Tango boko lonango mbala moko. Boko cha pavma. Pavma oba chaka na mabare te na mapango te. Pavma oba salaka. Avaba sala makadam. Par exemple makadam neti. Boulevard du 30 juin. Boulevard Lumbumba. Ba makadami ya bongo. Po ba makadami nyo sote basala ngondenge moko. Ba makadami mususu ava basala yango. Do ba prince, otobenga ba prince. Ba chali boso beton. Ndebo tonga kandapo. Ba traktere leke salima bele. Ba che beton. Ba che penza ba beton. Sima, bakomo cha bakayu, bakomo ni ata bakayu koma tudwa. Sima, bache premier kusha bakayu na ba, na godron. Sima, bache godron. Donc, ata pati ali kole bukani, na se e ali mabelete e a beton. Donc, partir à l'école, il y a une facilité. Si le pavement est en train de faire, béton est en train de si le béton est en train de faire, et si le wana est en train de faire, si le béton est en train de faire, atamvula ya ndenge nini. A partir wana lisusu, bosali ba terase na kanalizasyon. Bisika maye sangana katu na terase musoa munene, yango kanal, eke bua katina fleve. Po maluku, fleve beza wana. Donc, ma yeko wouta et pa yeko wouta. Tango ba terase bo salango bien. Pe ya mounene moko kanalizasyon zo zelango. Eko bwaka mai na fleve. Donc, fitir ya komina maluku. Eko zala asire. Plus de 100 ans. Plus de siècles. Bakozala à l'aise na makamu soso wana. Ante temps, boche la bangope ba poto ya mwinda. Kaka na bazamba wana wii. Pondengi bocheke, bozoteka. Toronto City. Vienne City. Paris City. Tango boko teka ba siti wana. Toko muna bochepe. Makete. Ma foto wa kitoko. Donc tango bako teka mabela munene. Koleka komina matete. Na demba. Alor. Gouvernema. Tango ya ngoyo. Tango ya ngoyo. Poda kusala yango. Soki penza. Bolingi vila Kinshasa ezala bien. Bolingi peple a vivre bien. Bama kambango ndenge na koloba.
bato bako mwona ngo, nete kutaka mbongwe bele, te, e kutaka mbongwe bele te. E kutaka mbongwe bele te. En plus, e koko salape, 3 mois te mousale sili. Pamba te, ba chomer bazale bela. Na Congo, bien sûr, dans le but de ça, 3 mois. Tant que ça, la moussalango, ezoata une année. Ezoata 2 ans. Ata soye kozoa. 3 ans, problème yate. Mais 3 ans, le ki belé. Ezoa une année, souka 2 ans. Pamba te, zamba moute ya kote kuna. Banzela, bato bako teka mabele mba olo bango. Bala kisi olo pango no oye kozo oye za balabala. Mebiso tozo muna kama titi. Toko ye bate nini balabala, nini lupango. Donc, ekotongama en désordre. Siko muta oteka ngo guvernema. Eza teke o, ser nanyo avanda kawa ptetete. Wana bache kaka na bato ya guvernema. Po hektar mutu mogo taza nango na mukilio ya Congo ya RDC. Setu na kata vila Kinshasa, mutu te azana kta na hektar apar Shina Rambo. Shina Rambo wi an hektar. Po asombango pa ya president. Presidango ezala yemoko. Me Toronto City asombeli hektar panani. Alor ea guvernema. Pande kuna zolo bateke batonga makadame kende bandu nute. Nako lo bandebo mwonaka matete, balemba, ezalaki na goudron. Ezalaki na makadam. Tine lope ya nangome kundama. Zelo likolo. Modèle siko bango bako sala avant peuple atonga bandako. Po esengela ki l'état muta tonga bandako kote kuna. Mais l'état atongite. Ba détournement de fonds et salami. Baba kamandenge na deki. Alors, ba betipe batwana fimbute. Ndenge na moni na Burkina Faso, babeti ministre, ex-ministre, a detourna ki 2 millions de dollars, babeti ba fimbu pe ba kotye prison. Alors bandeko, makambo na lobi, bo komise lango gouvernement na bino, bo memele bandi na ngaite. Bino bo ke na munoko na bino, Boloba, bo vote ke nenge malukwezo tonga mabongo. Kote nyo sozo teka meza munene koleka lemba osangisi na matete. Pota musubozo kanisa bao teka kaka. Parti mwone titere ya bale. Elagana barumbu te. To ba otega parti moko, munene lokola, akademi de bozar te. Bako otega parti moko ya munene, koleka matetena lemba osangisi. Atabino moko. Nani ya kosala banzela, avant batu basomba, po deja bachezo teka ma. Parti wana tuwa mwenene. Batu wako sala banzela, yate batu wako ta wana, bakomo sala balabala. Wana balabala za ya letate ya ebangwa. Mukolo msuba kukula muka bakangi balabala, basala ngo batirase ya. Aloro, guvernema fwa sala. Banzela wana fwa sala kati matiti, ache ba beton
atie pavement na likolo, ba terase na mopanzi, akuni banzete, banzete elaka tout droit, na likolo panzani, misisa muke, po ebuka ba terase te, tout d'abord, tango bazo kunango, bako tia soso beto, oyo ba misisa ekoko buka ba beton te. Banzete wana, eko vanda wana, eko protejaka nzela, na bandako ya pembeni, en cas de deviation, pona accident, orekine tuta ndako wa mutu, eko tuta nzete. Pe eko tia pio na maluku, pona ba moyi, pona ba klima, pe eko tia respiration ya kitoko. Banzete eza nécessaire. Baterase pwe memaka mai. Tina mai na terasa munene eko zala bazipa kanal. Wane ko mema mai nyoso na vitesse tina fleuve. Eza makamba cherite eza mwen cher. Boka nisatiki kukute cher. Na tango wa kale ni ngao kute share. Na tango wa lelo yu iko kute mwen share. Poso keba nao kute share. Mbe guvernema yangola. Atongi basita sika. Ebele bongo na rapiditete. Atongi koleka oportika tonga na 4 siècle. Batongi yango na tamuke. Na 10 ans pété. Alors, batongi pe tina ba province, donc Angola mobimba. Pendant 10 ans pété, tamouke. Pe bako continue kotonga. Donc, wana pona l'exabino e koma mwen cher. Mwen cher e ba mwen cher. Ata mutu normala kwa usalangwe. Me guvernema zawana pona usalangwe. Bandeko, wanande ba usala. Po bakote kuna, bama inane bandoto na te. Bama izuka ngama te. Bafulu peza te. Alor, leta guvernema. Pour l'État ezali ensemble, peuple, na gouvernement, batunia soya, na mabele au bois d'ango, ya Zaïre, et former État. Donc État et awana. Si quoi ensemble, wana tuna batu, babengibino l'État. Donc l'État et la gouvernement. L'État ezaba fonctionnaire à l'État te. L'État est le président de la République. Et il y a un ministre. Bango Bazali, ba travailleur. Ba fonctionnaire, il y a l'État. Ba salaka na l'État. Hôpital est occupé na l'État. Mama yemu. Ba li ba fonctionnaire, il y a l'État. Ba messier, ba professeur. Ba li ba fonctionnaire, il y a l'État. Ba policier, ba militaire, ba li ba fonctionnaire, y a l'État. Ba bourgmestre, ba commissaire des zones, ba fonctionnaire, y a l'État. Ba to ba quatre matit, na kontia, gouvernement, ba fonctionnaire, y a l'État. Alors, ba li l'État te. Pourtant, ba le brab. Balabala l'État, l'upangwa l'État, l'État katela biso makamboyo. Wane a façon de parler. Mais l'État ezali yo, peuple, wa l'État. D'autant balabi balabala l'État, e apena yo. Yo l'État. Alors, nga nazo lo bana gouvernema, bato bazo gouverne bino. Bandeko, na bandeli, bo kamata video nangate,
bo memela bango. Bo zwaka maloba oyoki. Kende koma. Bo tinde la kabango atana poste. Atana email. Ndengmana. E pi maquette ya Toronto City. Tout d'abord, bango mo bata Toronto City. Ba solo na bakonzi na bango. Makambo nga narobi. Soki penza balingi. Maluku ezala. Maluku City. Keko defa bakomba batu mososu. Po maluku ya deja komba munene. Po nangamba Brazzaville. Epai basombi mabele. Koleka Kigali. Alors mabele wana. Bapesa ompe komba maluku. Po maluku ya grif. Ya Toronto City te. Ya li maluku city. Nga papa robo na lobi. Pe boyoki yango ya biye. Mokili yango. Ezali penza elengi. Gu. Du 1er mai 2024. Jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi Baksesoir, Osombi Ba Produit de Beauté, Osombi Ba Crème, Na Komboya, Papa Robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un bon tebele, na mon boss JP Kiyama, on a un gros anisaote, donc on a quoi que le katisana, na pesi mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon tebele bele bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un bon tebele, na mon boss JP Kiyama, on a un gros anisaote, donc on a quoi que le katisana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bon tebele, bele, bele, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss. Boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama.
Bonjour, je suis Valérie Nakelenga Komba, comme on laisse dire vraiment, maman la Zana, chef de chef de Topo, qui a posé la JP qui a mandat à Ebos, les boss, il y a ni à rien d'âge, donc on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.